situation de Jéricho. Yango nde ezalaki bongo pe ndenge moko na Jéricho. Mais malgré cette situation, Kasi atako likambo wana to Dieu dit, je livre Jéricho entre tes mains. Nzamba alobi ete na bondi Jéricho na maboko na Josué. Qu'est-ce que tu vas faire? Yo kosala nini? Pendant 7 jours, tu vas tourner autour de Jéricho. Mikolo sambo yo kobanda kobaluka ka nzinga nzinga mboka Jéricho. Tu ne dis rien. Yo koloba no eloko Tu ne te. parles pas. Koloba tate. Tu ne chantes pas. Yo kuti koyemba tate. Tu ne cries pas. Koganga Tu ne pete. fais que tourner. Yo so yungana yungana. Tu tournes autour de Jéricho. Ozo zungana zungana. Ça veut dire quoi? Engelo bani. Dieu demande que tu sois attentif. Nzamba zo senga ete mato eneza kofungwama. Ne parle plus trop. Ah yo koloba mingi te. Observe Yo ta tala situation. kaka na miso. Observe ta situation. Ah tala ka likambo no. Comment tout est bloqué. Tala nyonso ndenge zo akokanga. Réfléchis. Yo banza. Sois concentré. Yo zala enge bene. C'est ça pendant 6 jours. Pesala ngo mokolo Ils moto ne ba. font que tourner autour de Jéricho. Na mokolo moto ba babandeka koziunga na yunga na Sans singa rien singa dire. Jericho. Babande pe kolobeloko. Bien aimé, dans la vie, Bolinga mi na il bomo faut prendre le temps de concentration. yango moko efala esengeli ofandaka kimia po talaka bomo ina yo On ndenge appelle totango. ça le temps d'incubation. Alléluia. Yango de tango moko penya kofanda kimia ozobanza. C'est comme la poule. Eza kwa soso. Si elle veut avoir des poussins, Soki aza mposa kozwa bana. elle va passer 21 jours. Ah ye. Il va passer 21 jours sur un même endroit. Akofanda kaka mikolo ebele na Pas esika de moko. sorties inutiles. Azobima te. Elle fait des réserves de nourriture. Azobomba biloko. Bien aimé, si tu veux produire dans la vie, Alléluia. Pesa ndemo na bomo. il faut prendre le temps de se concentrer. Zwa tango ya koyoka. Jéricho est fermé, barricadé. Jéricho est fermé et barricadé. Jéricho ezalaki akokangama. Mais Dieu dit, je livre entre tes mains Kasi nzamba lobi na bonzi na maboko na son yo. roi et ses vaillants soldats. Bakonzi na ye pe ba mapinga na enyo. Mais il dit, quand on va sonner la corne retentissante, Kasi alobi tango bakobeta piololo. quand vous entendrez le son de la trompette, Tango bokoyoka mongongo ya kelelo. tout le peuple poussera des grands cris. Libota nyonso bakoganga makasi. Tu peux répéter après moi, grand cri. Boko bande ya grand cri. Ça me fait penser au karatéka. E banda biso na karateka. À un moment, pendant la jeunesse aussi, on avait fait un peu de boxe, un peu de karaté. Tango moko tanto zebi lenge to sai mo ba box na ba karaté. Alors quand on fait des katas là, tout ça, To sa bakata à bakata. un moment, il faut pousser aussi des cris. Na tango mo se oganga. Aïe. Donc c'est-à-dire là, Ejolo bawana. si tu reçois les coups là avec les kiaï là, Soki omeki kozwa ebotu wana kiai wana en donc. tout cas c'est terrible. Esili po na yo. Même les boxeurs, Ata ba boxeur. à un moment, Na tango ils moko. donnent des coups, Bazobeta bibotu. mais ils lancent aussi des cris. Mais na tango mo pa gangaka. Yo! Moi tout. Donc tout ça, ça Donc, fait voilà. partie du combat. Eza na kati ya bitumba. Nous aussi, Biso pe enfants de Dieu, bana nzambe dans les combats na kati ya spirituels, bitumba molimo. à un moment, nous allons pousser aussi des Na cris. tango mo pe se to ganga. Chacun doit avoir son cri particulier. Moto na moto sengeli aza na lolenge na ko gange. Quand on entend ces cris-là, Donc ba yo ke gangeli wana. on sait que ça c'est Rifin. Toyeba ete o wana ndeko rifin. On sait que ça c'est Noro. Toyebi ete wana eza ndeko noro. Et l'exemple que nous connaissons tous, Pe ya biso toyebi. c'est de notre défunte sœur Marie Missamu. Eza Marie Misamwa ndeko na biso amwa. Elle avait aussi son cri. Ye pa zaki na cri na ye. Quand vous entendez cela, Soki oyoki yango. on sait que c'est Marie Missamu. Bala moko oyebi ete wana eza ya Qui s'en Marie. souvient encore? Amen. C'était comment? Donc, il n'y en a pas deux. Baza mibale te. Il ne faut pas tricher pour elle. Yo ko tricher ete. Toi aussi, Yo pe cherche ton cri. luka lolenge na ko ganga. Quand tu pousses ça, Tango zo ganga wana. Jésus sur son trône, Yesu na ngwende na ye. il sait que ça c'est Luna. Ayebi ete wana eza luna. Alléluia. Amen. Acclamons, acclamons pour la gloire du Seigneur. Alléluia. Praise God. C'est-à-dire quand on pousse un cri, Engyo batangu bagangaka.
Parfois les cris terrorisent l'adversaire. donc mosusu koganga ne ebangisaka monguna. Même nos soldats, les FARDC, quand ils vont à la guerre, ata bato mapinga na biso ba FRDC to bakendaka na ils ont etumba des chants, baza Ils banzembo ont ya des bango cris. baza balolenge ya bango bagangela. Baïma, comment encore? Fachi et Soginini, vous connaissez la chanson là, non? Alléluia. Ils ont leurs chansons. baza na nzembo na bango. Ah, Fachi pesa mitindo, to barré Kagame. Donc quand ils chantent ça, Donc, ça les fortifie. donc bayembaka yango epesa bango su makasi. Alléluia. Amen. Il faut avoir des cris. Kaka Donc bakoganga. quand il y a une situation un peu confuse là, Tango eloko mo ya mwa pasi allez bini wana. toi-même tu entends. Ah, bango ba- Nakobanga te, kolonanga i, Yesu. Donc il y a des chansons comme ça, eza banzembo bongo. il y a des cris comme ça. eza bakoganga bongo. Quand on pousse ça, donc bazo en tout ganga cas bongo. l'ennemi est cadavre. Amen. Moi aussi j'ai ma chanson là. Ngape na za nzembo na Dans ngai. des moments terribles là, Na batango ya pasi. si tu m'entends chanter, soki okinga na yembi. donc là je deviens rouge. wana babako motane. Là les sorciers tremblent. wa bandoki babanzi olenge. Non, parce que là quand je chante ça, tango tozoyemba yango. je vois la grandeur de Dieu. amona monene na nzambe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Non, non, il faut avoir ton style. yo mpe osengeza na lolenge na yo moko. Il faut avoir ton style. lolenge na yo. Il faut avoir ta danse à toi. osengeli ozala na lolenge na ebine. Il faut avoir des chants fétiches. esengeli mpe ozala na nzembo na Il faut yo avoir des ganga. cris esengeli mpe ozala na lolenge na qui te kogangela. particularisent par rapport aux autres. yo okesenisa ngo na bato misusu. Dieu a dit vous allez faire les tours. nzambe alobi bokoyunga. Sans rien dire. boloba mpe eloko te. Sans rien dire. boloba mpe eloko À un te. moment dans la vie, na ntango moko na bomoi. il ne faut pas beaucoup parler. esengeli te kolobaka lobaka On loba. peut t'insulter. bakoki kofinga On yo. peut dire n'importe quoi. bakoki koloba mabe likolo na yo. Sois calme. yo ozala noka tempo. Observe seulement. tala kaka. Fais le tour de Jéricho. yo zungana kaka na Sois Jericho. concentré. yo zala ngele. Observe. yo tala. Alléluia. Amen. Alors Dieu a dit le 7e jour, nzambe alobi mikolo ya sambo. vous allez tourner. bokobaluka. Quand vous allez tourner la 7e fois, ntango bokozunga na mbala ya sambo wana. la trompette retentissante va sonner. mongongo ya kelelo ekobeta. La corne retentissante. alelo piololo ekobeta. Il y avait une corne là, ezali na piololo moko. on siffle. oyo babandi ekobeta. Tout. Donc ça retentit jusqu'au bout du village. yo baite mongongo yango bandi okoyina eti na suka Quand vous mboka. allez entendre la trompette, salobi ntongo bino bokoyoka kelelo. que chacun pousse un grand cri. tika ete moto nyonso esika kozala ganga makasi. Alléluia. amen. Là, c'était la recommandation. wana ezalaki yo nzambe alobaki. Dieu leur dit comment ils doivent se comporter. nzambe ayebisa bango lolenge kani esengelaki Devant na la bango situation bazali. de Jéricho, fermée et barricadée. liboso ya ngonda jeriko ezalaki ya kokangama Dieu pe leur minyololo. donne la stratégie de guerre. nzambe apesi bango lolenge ya etumba. Vous n'allez pas combattre. bakokaki koke kobunda te. Vous tournez bino seulement. bozunga na kaka. Alors, ce que j'ai aimé, oyo nalingaki to nasepela nango. on a dit le lendemain, balobi lobi ele. Josué se leva de bon matin. lobi na ntongo josue atelemi na ntongo Bien-aimé, makasi. dans les choses de Dieu, molingami na makambo ya nzambe. l'obéissance, botosi c'est très important. eza motuya makasi. Quand Dieu te dit quelque chose, ntango nzambe azoyebisa eloko il moko. faut faire comme il demande. esengeli kosala ndenge Quand ye Dieu te alobeli. donne des orientations, donc nzambe azopesa balolenge ya sois kozalela. attentif. yo fongola matoi. Le roi Saoul mokonzi saul a perdu la royauté abungisaki à kibokonzi cause de la désobéissance. likolo ya kozanga kotosa. Quand on dit debout, ntongo alobi telema lui s'assoit. ya fandi. Quand on dit avancer, ntango abi toke liboso lui recule. ya azozonga nsima. Est-ce qu'il pouvait gagner? eske yakokaki kolonga na ndenge wana. Soyons des chrétiens disciplinés. alleluya. Quand Dieu te dit quelque ntango chose, nzambe azoyebisa yo eloko. il ne faut pas tergiverser. yo kobalola yango Il ne te. faut pas faire des atermoiements. yo kosala te libanda oyo Obéis alobi. comme Dieu a yo dit. tosa kaka ndenge nzambe S'il dit alobeli. sors, soki alobi bima sors. bima S'il mpe. dit ne prends pas, soki abi kozwa te. ne prends pas. komeka mpe kozwa S'il te. dit prie, soki abi bondela. ne réfléchis même yo pas. kutu kobeta no Commence mutu te. directement mbala à moko prier. bandaka kobonda. Alléluia. amen.
C'est pourquoi Josué, Yangwana Josué, Dieu lui a dit, Nzamba ebisaki ye, avec le peuple, faites le tour. na libota bozunga. Il n'a pas attendu midi. Ye azelaki te na Il Nzamba. s'est levé très tôt le matin. Ya zamukaki tongo Il a makasi. appelé le peuple de Dieu. Abengi libota ya Nzamba. Ils ont obéi. Batosi. Ils ont commencé à faire le tour. Babanti kozunga. Un jour, Mokola liboso. 2 jours, Mokola mibale. 6e jour Mokola motoba. et le 7e jour, Me mokola sambo. quand la trompette a retenti, Tango piolo le beti. ils ont poussé des cris. Babanti ko ganga. Qu'est-ce qui s'est passé? Nino esalemaki. Les murs de Jéricho, Efelo ya Yeriko. c'était des murs de forteresse, Ezalaki befelo moko batonga makasi. des murs de 6 mètres de largeur, Mami moko minene ya molai. très solides. Ya makasi. Ça s'est écroulé Yango ebukanaki seulement kweya. avec les cris, Kaka na ko ganga. les grands cris des enfants de Dieu. Ganga ya bana nzambe. Que dit la Bible? Bibelo bini. Quand les justes crient, Tango bahenge bende baganga. l'Éternel entend. Kolwa yo kaka. Alléluia. Amen. Quand les justes crient, Tango bahenge bende baganga ka. nos cris, Koganga na ce biso. n'est pas les cris de karaté. Eza koganga ya bakaradi Ça, wana c'est te. rien. Wana ezelo Quand kote. nous crions, Donc to ganga les ka. démons tremblent, Bademoni les balengaka. sorciers tremblent, Bandoki balengaka. le ciel s'ouvre. Likolo efungwamaka. Alléluia. Quand les justes crient, Tango bahenge bende baganga ka. il se passe des choses dans les cieux. Makambo ya minene C'est esalemaka ce na que nous likolo. allons faire ce soir. Pe yango nde tokosala na pokwa Ce lelo. soir, nous allons pousser un grand cri. Na pokwa lelo tokoganga makasi. Ce qui est fermé, Oyo ezalaki akokangama. ce qui était Oyo barricadé, ezalaki batiaki minyololo. ce soir, Na pokwa lelo ça va s'ouvrir. ekofungwama. Est-ce qu'il y a des hommes et des femmes de foi ici? Amen. Rien qu'avec ton cri, Kaka na koganga na yo. Jéricho va s'écrouler. Yeriko ekokweya. Les murs de Jéricho Efelo ya Yeriko. qui étaient fermés, barricadés, Oyo ezalaki akokanga mpe batia minyololo. ces murs vont s'écrouler aujourd'hui. Efelo wana nyonso Ces ekokweya murs vont lelo. s'écrouler ce soir. Efelo wana ekokweya Si na tu as pokwa la lelo. foi, donne-moi un bon amen. Amen. Si tu es une femme de foi, dis-moi amen, amen, amen. Amen. Alléluia. On ne fera pas autre chose. Tosala eloko mosusu te. Seulement ton cri là, Kaka koganga no wana. dans la louange. Na kati ya kosanjo. Dieu va faire de grandes choses ce soir. Nzambe akosala makambo ya minene La na louange. pokwa lelo. Sanjo la Amène la délivrance. ememaka bokangolami. Parce que quand Jéricho est fermé, Po ete ntango Yeriko eza kokangama. pas d'entrée, pas de sortie, Bokoti eza te bobwimi mpe eza te. c'est que c'est une prison. Engelo ba ete ezali prison. Alléluia. Amen. Il y a eu aussi deux bien-aimés, Ezalai pe na bandeko mibale. Paul et Silas. Polo na Silas. Nous sommes Actes des Apôtres chapitre 16, Tozali na mosala batoma zomi na motoba. le verset 23. Na ete na ngwa tuku mibale na misato. Après qu'on les eut chargés de coups, Na suka na nsima kobeta bango ba makofi bambata. ils les jetèrent en prison, Babwaki bango na kati ya bolo. en recommandant aux geôliers Bayebisi bakengeli. de les garder sûrement. Babomba bango vraiment malade. Les geôliers ayant reçu cet ordre, Basinzili bazui motindo wana. les jeta dans la prison intérieure Babwaki bango na kati ya prison ya kati. et leur mit les cèpes aux pieds. Pe batie bango bakraka na makolo. Bibende. Bibende na makolo. Vers le milieu de la nuit, Na kati ya butu. Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu. Polo na Silas babande koyeba banzemba kongumba mela nzambe. Et les prisonniers les entendaient. Pe bato bazali na baboloko musu babande koyoka bango. Tout à coup, Na puasa. tout à coup, Na puasa. il se fit un grand tremblement de terre, Mabele yaki koninga na makasi. en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés. Oyo esalaki ete minyolo to mpe fondement ya prison eninganaki. Au même instant, Kaka na ntango wana toutes les portes s'ouvrirent babikuke nyonso efungwamaki. et les liens de tous les prisonniers furent rompus. Mpe basinga nyonso ya baprisonnier ekatanaki. Je suis en train de dire à quelqu'un, Naza koyebisa moto moko. ce soir, Na pokwa lelo. ce soir, Na pokwa lelo. les fondements des prisons vont être ébranlés. Alléluia moboko ya baprison ekoningana. Ce soir, Na pokwa lelo. toutes les portes vont s'ouvrir. Bikuke nyonso ekofungwama. Les portes qui étaient fermées Bikuke ezalaki akokangama.
vont s'ouvrir. Les liens de tous les prisonniers seront rompus ce soir. Si tu es d'accord, dis Amen. Si tu as la foi, dis Amen. Mets-toi debout, nous allons prier. Les murs de Jéricho vont tomber. Les portes des prisons vont s'ouvrir. Les liens qu'on t'avait mis aux mains, aux pieds, les cracas, ça va se rompre ce soir. Alléluia, Jésus. Alléluia, Jésus. Amen. Nakobangate, Kolenangai, Asali Musungi Nanga. Nakobangate, Yawe Nangai, Asali Mobateli Nanga. Bomoy Nanga na putulu, Egame mapela lokoti kai. Asili siko banga nyose tungisa kundi manangai. Kako lokola Dawidi na sana somwa Goliath. Yawazani mobateli nanga nalobie Samboyo kana yemelaka Samboyo kana kumisaka Nasalelaka Samboyo kana salelaka Asalitabe yaso Utikanga ina yemela Samboyo kana yemela Kumisaka Samboyo kana kumisaka Nasalelaka Samboyo kana salelaka Asalitabe yaso Nakobanga te Yawe nangai Asali mosungi nanga
nakobanga te kolo na ngai azali mobateli nanga atala pasi to minoko banakangama na ye azali mosungi nanga ene mobundeli nanga nakobanga eloko te azali mobateli yatikanga nayembela ye oyokana yembela nakumisaka oyokana kumisaka salelaka ye oyokana salelaka nazali nzambe yaso otika ngai nayembela ye oyokana yembelaka salelaka ye oyokana kumisaka salelaka ye oyokana salelaka nazali nzambe yaso yeba yo ndenge nino ozali nzambe osalaka yeba yo ndenge nini ozali nzambe osalaka akoyeba yo ndenge nino ozali papa osalaka yeba yo ndenge nini ozali nzambe osalaka akoyeba yo ndenge nini ozali nzambe osalaka yeba yo ndenge nini ozali nzambe osalaka oh yawe sala yawe sala na yo yawe sala yawe sala oh yawe sala na yo yawe sala yawe sala na yo oh yawe sala nana yembela yo yawe sala na yo oh yawe sala na yo yawe sala na yo yawe sala nana mona kembo na yo yawe sala na yo oh yawe sala nana mona lubuku yawe sala na yo oh yawe sala na yo yawe sala na yo ya ya oh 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 ya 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 balekebe ya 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 oh ya ya balekebe ya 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 oh ya ya balekebe ya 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 oh ya ya balekebe ya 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 balekebe ya ya Oh, Tata Nzambe, womosungie eya. Oh, Tata Nzambe, zamosungia motema na. Oh, Tata Nzambe, womosungie eya. Oh, Tata Nzambe, womosungie eya. Oh, Tata Nzambe lelele, yomosungi lelele. Oh, Tata Nzambe na ngai, yonde mosungi na ngai. Oh, Tata Nzambe, otikali mosungi ya libota. Nakoki kotana te, mpona yo na vida na ngai. Nakoki kotana te, mpona na yo na kulutu ya. Oh, Tata Nzambe lelele, yo mosungi na ngai. Hey, Tata Nzambe lelele, yo mosungi na ngai. Oh, atapasi ataliwa, atapasi ataliwa. mosungi na ngai nakobanga eloko
Yawazali kobatela ngai na matiti ya mobesu. Eya na tongo, eya na midi. Nakobanga eloko te. Ebima na gauche, ebima na droite. Nakobanga eloko te. Yawazali mosungi na ngai nakobanga eloko te. Yawazali kobatela ngai na matiti ya mobesu. Eya liboso, eya na sima. Nakobanga eloko te. Eya likolo, eya na se. Nakobanga eloko te. Yawazali mosungi na ngai nakobanga eloko te. Yawazali kobatela ngai na matiti ya mobesu. Olosima Yesu makasi ye azali nzela ekomema bandimi na likolo. Alleluya lele. Olosima Yesu makasi ye azali nzela ekomema bandimi na likolo. Bandeko totika Yesu te oyo azali nzela ekomema bakristu na likolo. Alleluya lele. Olosima Yesu makasi ye azali nzela ekomema bandimi na likolo. Bandeko tobwaka Yesu te oyo azali nzela ekomema bayengebene na likolo. Olosima Yesu makasi ye azali nzela ekomema bandimi na likolo. Ola lola tokokoma tokokoma. Lola tokokoma tokokoma. Ola lola tokokoma eye tokokoma. Lola tokokoma tokokoma. Na lola tokokoma malembe malembe tokokoma. Lola tokokoma tokokoma. Hey na lola tokokoma na lola tokokoma. Hallelujah. Na lola tokokoma na lola tokokoma. Hey na lola tokokoma tokokoma. Oh na lola tokokoma ata bapasi tokokoma. Kola na bisamba mokili te na lola tokokoma. Na lola tokokoma malembe malembe tokokoma. Oh na lola tokokoma. Masi ya bolingo yo bolingo Masi ya bolingo yo bolingo Masi ya bolingo yo bolingo Oh masi ya bolingo na yo eleki nyonso bolingo yawe. Masi ya bolingo yo bolingo Mokozi bolingo na yo eyembisinga nzembo na kanda te. Masi ya bolingo yo bolingo Oh masi ya bolingo yo bolingo yawe. Masi ya bolingo yo bolingo Oh masi ya bolingo bolingo Masi ya bolingo yo bolingo Masi ya bolingo Masi ya bolingo yo bolingo Oyebisa bango na koma ya Yesu Yebisa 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 bango lele na koma ya Yesu Olanda mapesa lele na koma ya Yesu Makamojo soka lele na koma ya Yesu Yebisa bango na koma ya Yesu Yebisa bango na koma ya Yesu Yebisa bango alonga motema na ngai Yebisa bango Moto kalasi ya kufakala Yebisa bango na koma ya Yesu Baza sango lele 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 Baza sango Tema
J'aimerais qu'il y ait Alléluia. Nous allons crier le nom qui est au-dessus de tout nom. Le nom de Jésus. Quand je dis un, tu cries Jésus. Et puis tu restes calme. Tu regardes ton Jéricho. Qu'est-ce qui est bloqué? Qu'est-ce qui est fermé? C'est quoi cette prison? C'est quoi ces liens au bras et aux pieds? C'est quoi ces chaînes? Quand tu cries, tu restes calme. Mais à la 7e fois, ceux qui ont des trompettes et les sifflets vont sonner la trompette. Et toi, tu vas pousser un grand cri. Chacun a son cri qu'il a préparé. Et aujourd'hui, ce soir, Jéricho va s'écrouler. Est-ce que tu es prêt? Amen. Est-ce que tu es prête? Ferme les yeux. Sois concentré. Deux. Trois. Quatre. Jésus. Cinq. Six. Jésus. Trompette, soyez prêts. 7. Alléluia.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Pour la opération à CRTT, tu as dit que maboko makasi. Très bien, nous passons aux offrandes. Il faut louer aussi Dieu par des